suis allé avec le PCA de l'OVDA, je suis allé avec les cordons de prise, je suis allé aussi avec la DGA des FONER. Mais je peux vous dire que ce que j'ai constaté au Sangourou interpelle même la conscience de nous tous les dirigeants. J'ai été au chef-lieu de la province. Et au chef-lieu de la province, c'est la première fois que j'arrive dans une province où même le gouverneur de province n'a pas un véhicule de fonction, où mes délégations étaient prises en charge en fait par les ambulances de l'hôpital et ainsi de suite. Je voudrais donc profiter de ce moment pour lancer un appel à tous les Sangourois et à tous ceux qui aiment cette province-là, que ça doit s'arrêter. Il faut qu'on se mette ensemble et qu'on réfléchisse sur comment on va développer cette province. Elle est enclavée avec une population très dynamique. Je suis arrivé à Lomela, j'ai vu la quantité de riz produits par cette population. Je crois que absolument il faut qu'on fasse quelque chose pour les Sango. Donc le constat, il est amer, il y a pas de Augustin Katumba Mwanke, qui voulait contrôler toutes les ressources, l'attribution des marchés, tout ça, même en dehors du président de la République. Alors, je me souviens des débats très houleux que nous avions avec le pauvre Augustin Katumba, lorsqu'il me disait que je ne pouvais pas me contenter de recevoir des instructions du chef de l'État sans lui en faire part. Et moi, je lui dis non, c'est pas ma conception de la politique. Moi, quand j'ai parlé avec le président, c'est comme si j'ai parlé avec Dieu. Je n'ai pas à venir confirmer les instructions du président chez les archanges. Dieu, c'est Dieu. Le président, c'est le président. Alors, nous avions vraiment des tiraillements et je suis allé m'en ouvrir auprès du président Kabila. Et là a commencé un peu les petits grincements de dents qu'il y a eu par la suite. Wana ntango oza na hydrocarbure mpo bamarché ebele ozolobela wana ezalaki na ministère. Hydrocarbure. Alors je suis allé, je lui ai dit, je l'ai même choqué. Il m'a reçu à dîner dans une de ses résidences et en mangeant, je lui ai dit: «Excellence, est-ce que monsieur Augustin, c'est votre ami ou bien c'est le co-président de la République?» Alors je l'ai mis mal à l'aise. «Pourquoi tu me demandes ça?» J'ai dit: «Parce qu'il me demande de confirmer auprès de vous tous les ordres que vous me donnez.» Auprès de lui. Auprès de lui, tous les ordres que vous me donnez. Et le président me dit: «Ne faites jamais ça. D'ailleurs, le jour où j'apprends que tu es allé lui faire confirmer un ordre que je t'ai donné», et il complète en soirée, il dit: «Takufunga, je vais t'arrêter.» Oh. Je dis: «À vos ordres. Moi, je sais ce que je dois faire.» Et là, je suis devenu encore plus dur avec Augustin. Il dit: «Tu n'as pas d'ordre à me donner. Moi, je traite avec le Premier ministre et avec le président.» Mais 6 mois après, je reçois un coup de fil du Premier ministre Muzito qui me dit: «Cher ami, tu peux rester au gouvernement, mais plus aux hydrocarbures.» Je dis: «Pourquoi?» «Non, Augustin ne veut pas que tu sois là.» Je dis: «C'est Augustin le président ou bien quoi?» Il dit: Non, c'est comme ça.» Je dis: «Dans ce cas, je quitte le gouvernement.» Et j'ai fait un message au président pour dire que je quittais le gouvernement. À peine j'ai envoyé le message, je vois à la télévision quelqu'un qui lit les ordonnances. Je suis ministre de la Communication et Médias. Mais le message était parti. Le message était parti. Oui. Et le président m'a interrogé sur ça 3 semaines après que j'ai pris mes fonctions. «Est-ce qu'on peut discuter de votre?» J'ai dit: «Mais j'ai déjà pris mes fonctions. Je ne peux pas vous humilier comme ça en démissionnant et tout ça.» Mais ça m'a vraiment choqué que il m'ait dit de ne pas prendre mes ordres auprès de Augustin et qu'Augustin ait obtenu mon départ de là parce que je ne prenais pas mes ordres auprès de lui. Ça m'a vraiment mis mal à l'aise. Politique ezalaka comme ezalaka bitumba en permanence. Ozwi ye kuna, ye azwi yo awa. C'est ça. Donc ntango okomi kotelemela Augustin Katumba Mwanke, abi nakozwa ye. Au tournant, il m'a eu. Allez, abotoli yo kuna. C'était une déception de quitter les hydrocarbures? C'était une déception de voir que, en exécutant les ordres du président, quelqu'un que j'estimais ne pas avoir d'emprise sur moi institutionnellement pouvait obtenir un changement de portefeuille parce qu'il ne voulait pas. Ça m'a vraiment choqué. Ça m'a choqué. Vraiment, bana Ngaliema, port yango oyo. Ndeko na nga Job ye oyo boye, vraiment Job Lokumwena. Donc. Ezosala plaisir, eza mawa mingi mpo bato eza kaka moko eh. Vraiment toplaide mpo na Ilebo. Bino bato boza mpenza na ba degré ya likolo, bakutanaka na Fatshi na bakonzi ya mboka, port eza ya kokufa. 8h30 na minute oyo, 8h30 na mai grille portique yango wana, bagrille mosusu yango oyo, activité ata moko eza te na port, masuwa kaka moko eh, bamanutentionnaire bozomona pasi. Totangi ebele, toza bamaplobe, misala eza te na Ilebo, tozosala mokumba. Port, deuxième port du Congo ekomi dernière port du Congo. Ekomi dernier port. Ezokamwisa biso Bakongole, pasi ebele boye. Vraiment. En tant que bapropriétaire ya pays. Bisika ezikazika yango oyo liboso eh? Donc eza mawa masa, tokendaka boye, nakota liboso, eza mawa eh? Master, bolobi nini? Bolobi nini? Port yango oyo, donc or port oyo nde après port ya Matadi, eza port ya Ilebo ti. Est ce que baactivité eza, bamasa na ngai? Vraiment ezosala mpasi mingi. Bamanutentionnaire, bajeune gens, bamasa bango bavandi, sala eza te. Présentement soki tokomi olanda 9 heures, ata eloko moko te na kati ya port, kaka masuwa moko. Tosengi na bao baza pembeni na mokonzi ya mboka, oyo baza pembeni na premier ministre, oyo baza pembeni na ministre ya transport Jean Pierre Bemba. Tolandaki olobi na Top Congo FM, port ya Ilebo yango oyo ekufi, ekufi na yango mpenza. Yango eza grille portique yango wana. Na Congo bagrille, à part grille ya Matadi, grille ya mibale yango grille portique. Ata na Kinshasa grille oyo ezalaka te. Na Kinshasa grille portique ezalaka te. Bagrille eza ya mike mike, mais grille wana ezalaka te. Grille wana eza na Ilebo, eza mpe na Matadi. Tokanisa, nazaka neti yo, nazaka neti yo, Congolais neti yo, nazaka Congolais neti yo. Soki oza na liloba, toza koplaide mpo na mboka na biso, eh? Est-ce que nasali mabe? Eza kitoko makasi. Biso totangi, toza bamaplome, bagradue, balicencie, port nyonso esi eziki, misala ezali te. Biso bamanutentionnaire tozomona mpasi, bana ya Congo, mais tokomi lokola toza baétranger. Donc ezokamwisa biso mpo na mboka oyo. Ok. Je pense que essentiel eleki eza message ekoleka. Ezosala pasi, pasi. Bisika ezikaki zikaki yango oyo, bagrille yango oyo, place bacarburant ezikazika yango oyo. Botala yango oyo, yango biso tozo, botala toilette mpo ezandi ebandaka yango oyo. Donc port ekufi. Tosengi moto nyonso toplaide, tosengi mwana Ilebo nyonso bisika to oyo aza kasaye nyonso, kasaye nyonso. Totikali na société eza kaka moko sur toute l'étendue ya Grand Kasai, à part PBM. PBM, bon, toyebi te sort yango ya PBM lobi lobi soki ekozala ndenge nini. Toplaide cause ya Ilebo, toplaide cause ya Ilebo. Ilebo eza ya kokufa. Ebale yango oyo bomoni ke yango oyo boye, masuwa kaka moko, masuwa kaka moko. Port yango oyo, nani amoni port te? Oyo eza montage, eza montage te, eza eloko nga moko na mizweli. Donc en tant que molobeli mpe ya bana Ilebo, merci. Parents nous ont dit que les études sont la clé de la vie. Et quand on a terminé les études, le gouvernement a changé de serrure. J'ai oublié pas. Voilà, bandeko na ngai, quand tozoyebisa bino que mboka oyo il faut encore beaucoup de temps, bozoyoka biso te. Comment quelqu'un peut détourner 1 million de dollars pendant que bana bazotanga na bacondition? Bana oyo tozobenga avenir ya lobi ya mboka na biso, tozali na mopompa. Voilà, botala condition bana baza kotanga, eza kosala pasi, pendant que ebele ya bakonzi na biso, c'est vrai, EPST, bato bazoganga EPST, EPST, ministre Tony, Tony tutututu. Voilà bacondition bana bazotanga, c'est inhumain. Là, je l'ai dit, c'est inhumain. Qui peut accepter? Mwana nini ya ministre akotanga na bacondition? Akondima mwana atanga boye? Mwana nini ya gouverneur akondima mwana nini atanga boye? C'est parce que partout, regardez là, c'est parce que partout c'est inhumain. Comment accepter mboka monene lokola RDC? Soki tolobi oyo tozoloba, soki togangi oyo tozoganga, voilà, c'est presque baekole nyonso. Imaginez, dites-nous, regardez, regardez, regardez vous-même, regardez. Et comme ça bozotrouver yango normal, comme ça bozotrouver yango normal, et puis on détourne l'argent de l'État pendant que cet argent-là peut aider la nation na baconstruction ya babâtiment bien, bana mpe batanga na bacondition ya bien. Avenir alobi, botaba avenir alobi bango ye na condition nini bazotangela avenir alobi. Regardez, mais c'est quoi ça? Ça, c'est quel pays, ça? Merci beaucoup. Toza na Mupompa, na Mupompa, na Kasai Central et Kasai Oriental nde place tozali. Tolobi tobetana kosala mwa fuite. Souffrance ya makasi, je vous dis, souffrance. Mais ezali province oyo ebimisi mokonzi ya mboka, mais pasi oyo ezali awa, je vous dis, en tout cas, franchement, c'est vraiment au-delà. Abotala bana, bana bayebi même pas kombo na ye na français, ayebi te kombo na ye. Comment on vous appelle? Moi, nayebi te. Imaginez. Merci beaucoup. Je crois que continuité na ville province de Kinshasa. Merci et bye. Merci. Sabe Yesu wa ane haikiake tena huko. Ah, hivi ndio ilikuwa kabisa. Eh, ndio kuingia eh. No. Kabamba. Bata Kindo. Ndio première fois kuingia après des années. Inaishaoza, inaharibika, hii mafuta washuka washukaka hivi. Mamisa mafuta inakosa nini sasa, huku yote iko plein. Hii hapa carburant hapa wanaingililia tu hapa, wanaingilia hapa ware malamu. Mwaka ngapi hiyo? Watu wanakuwa mweusi. Après des années, mbele mbele. Esprit de Baluba. Soki ozali nano na molimo ya Baluba. Si l'esprit de Baluba est en vous, soki molimo ya Baluba eza kati na yo, vous n'irez pas au ciel. Okoki. Chibembe na yo nyama, vous n'irez pas au ciel ya kwako na yo, yoki mbesila, fils de pinta, mbesila, ozanga prédication ya koteya chikoma na Nzambe, pasteur ya chindumbandumba. Tozala na esprit ya Bakongo. Bandeko na ngai Baluba bakimi Mbujimayi, batelengani partout. Nzokopesa diamant ya Miba eleki même diamant ya Botswana. Mais tala Botswana na diamant na bango batongi mboka na bango. Tala Mbujimayi, molili, mboka ya ténèbres, bato bana bilanga te, bato baliaka bampuku. Tika ete bandeko na ngai ya Baluba bazonga na camp ya vérité. Nayebi ke bozofinga ngai parce que nul n'est prophète chez lui, mais d'ici lelo lobi bokocomprendre ke oyo bobundela mabele, bino bozobundela moto oyo ateka mboka, moto aza moto ya liboma, moto azali na maladie mentale na motu na ye, aza na sagesse te, intelligence te. Félix Tshilolo, ye na mama na ye Marthe bateka mboka wana. Makambo ya mabele, patron azalaka te. Makambo ya mabele, moto alekaka moto aza te. Soki omona ngai na bilanga na yo, pekisa ngai nalia masangu. Mais soki omonaki ngai na butiki na yo, kanga porte na yo. Soki omonaki ngai nazosenga mbongo, tonga poche na yo. Soki omonaki ngai nazoluka navanda na kiti na yo. Bengana nga na salon, mais makambo ya mabele, biso tout toza ba peuple mokonzi, biso tout toza ba propriétaire ya mabele, mabele wana. Tata Nzambe, merci. Opamboli region ya Bandundu, tala bandeko na nga na Bandundu, bayebi droit na bango te. Bazosala bango na politique oyo ya mensonge. Député, tu as construit ta maison à Kinshasa. Maintenant, tu viens t'enrôler ici pour te jouer de nous. Tu as construit la maison à Kinshasa, mais tu viens t'enrôler. Enrôle-toi à Kinshasa, c'est là qu'il y a ta maison. En Mbuji-Mayi, tu n'as rien fait. Tu viens construire à Kinshasa, tu viens t'enrôler ici. Tu nous vois, tu, hein? Tu es tout Cette fois-ci, nous n'allons pas tomber dans ton piège là. Tu as construit à Kinshasa, enrôle-toi à Kinshasa. Ici, on ne voit rien que tu as fait. Même pas un centre de santé, même pas payé. Ici à Bonzola, à l'hôpital, on manque un groupe électrogène sérieux. Et vous, vous êtes à Kinshasa, là, vous construisez des maisons à Kimbanseke, à Bandalungwa. Mais Dibinji, ça sonne mal. Kanshi, ça sonne faux. Vous, c'est toujours Bandalungwa, Limete, Montfleury. Allez construire à Mont... Enrôlez-vous à Montfleury. Tu n'as pas construit à Ngandajika, tu viens t'enrôler à Ngandajika. Tu veux te jouer des gens? Tu veux te jouer des gens? Toi, tu dois t'enrôler là où tu as construit. Ne viens pas nous tromper ici. Enrôle-toi chez toi à Ngandajika, chez toi à Kabeya-Kamwanga, chez toi à Tshileng. Tu n'as rien fait. Enrôle-toi là où tu as fait des choses. C'est là qu'on te connaît. Tu viens ici t'enrôler avec, hein, les képis.